Ok. Kombo na Yesu makolo nyonso bakokuma na likolo na mokili mpe na se na mabele mpe minoko nyonso kotatela ete Yesu azali likolo. Alleluya! Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur. Tokote ya na monoko na biso ya lingala. Tokote ya na monoko na biso ya lingala. Pona ni tokote ya na lingala, nous avons vu tomonaki basali na nzambe ya minene lokola ba chimi Shwaga ebele balekaki na Kinshasa bayebaki na bango koloba lingala te mais bateyaki na monoko na bango ya anglais. Donc ebele ya basali na nzambe baleki na bapongabi lere wana biso mpe toalaki bana toyokaki bango ata mokolo moko te bateyaki na lingala mais bazoteya na monoko na bango ya anglais na minoko ya mboka na bango ya français neti Jean-Gilles Joyer, mais bazalaki na interprète na bango bato kosakola baza kosala interprétation na mangala. Lelo biso tozoteya sango malamu fo toyeba kovalorize langue na biso liloba na nzambe eponi te français lingala anglais deutschland soki nini minoko ebelebele yoteya na monoko oyo bato bakozala na facilité bakoyoka yango. L'évangile n'est pas seulement pour les Congolais. L'évangile n'est pas seulement pour les Anglais. L'évangile n'est pas seulement pour les Allemands. L'évangile c'est pour toutes. C'est pour tout le monde. Donc il va pour la batunyoso. Na monoko oyo tokeko dans la complexité na minoko misusu. Au fondateur kana français là dans l'interprète monta congolais. Pourquoi seulement côté na français? Wana za borgé mais to côté na lingala wete bandeko. Bayoka sango malamu. Mondele pe soka ayoki neti biso na limande tozawa mondele soka ayoki akosala tu ayoka mateya nini oyo mosali na nzambe abandi koteya yango ete lelo family le 21 toza koteya sango malamu na Yesu Masia tokoteya sango malamu nini oyo nzambe atakoloba na biso tosala kati na se na moi oyo liloba oyo tokoteya oyo eza vrai oyo nzambe apesi biso toteya otango tozoteya fo toyeba ke mokolo moko tokorendre compte epai ya Yesu Masia liboso na nzambe po ete bible toloba na biso basali bazala ebele te basali na nzambe bazala ebele te mpo na koteya sango malamu mais elanga eza monene aza na posa ya bato bakoteya sango malamu na bosolo koteya oyo eza sentiment na yo te toteya oyo ndenge bible ezoloba na biso po ete tokosambisama na oyo biso tozali koteya moto na korendre compte na mateya oyo soki olesaki bana na nzambe sango malamu ya mabe alors okorendre compte mpo obungisaki bana na nzambe mais lelo mateya na biso ezali na mokanda na biso ya Luc 9 mission des 12 apôtres. Mais tosuki bongo na mission 12 apôtres wana toyoka nanu loyembo na biso ndeko na biso Denis Ngonde ayembelaki biso. OK. Jésus. Alléluia. Kombo na yo Masia
tokolonga Satana. Jésus, le Seigneur des Seigneurs, kombo mon côté les kio, ce qui comme on a été. Alléluia. La parole qui sauve, la parole qui donne la vie, c'est la parole de Jésus-Christ. Alléluia. Kombo na yo, Yesu, kombo na elonga, kombo na yo, Masia, kolonga Satana. Alléluia, Jésus. Yesu, kombo na elonga, kombo. J'ai le plaisir de prêcher l'évangile de Dieu. Et c'est quoi à côté à ça, madame Naïs. Jésus, kombo na elonga, kombo na yo, Masia. Bible est là pour nous biso esika mibale misato basangani naza na bino Yesu azali kati na biso. Alléluia. Nous n'avons pas besoin d'être 1 million de gens pour prêcher. Non, là où Dieu est rassemblé à mon nom, je suis là. Alléluia. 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 Tobondeli nzambe pona koyoka mateya na biso ya pokwa na lelo parce que toza déjà 17h pas na biso en Allemagne. 17h. Que tu la montre na yo frère Nangai Samba. Nous sommes à quelle heure? Toza déjà 17h31 donc 18h moins. Tokangi miso na biso. Tobondeli ponalité à oyo. Dieu tout-puissant, car mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir. Les ciels d'Asie, les éclairs et tonnerres. Alléluia, alléluia. Père de gloire, Dieu tout-puissant, Papa na Yesu Masia, na zongisi matonde pa ina kwetu alinzambe. Merci Nzambe parce que alinzambe bolingo. Merci po ete yo tsaka makanisi malamu kati na bana na yo. Papa na tango oyo na ye pona kosala musala na yo. Musala o naza kosala papa yondo lingaki ete neba kosala yango. Kolesa bana oya yo bilei oyo euti pa ina yo. Zala na biso, zala na nga po ete nyonso ekoleka makati nesika oyo ezala obele oyo yo pesi. Gloire ezonge pa ina yo. Na tiki bandeko nyonso bakolanda nga kati na mateya oyo. Tikete yawe osimba mitema na bango po ete mitema na biso ezala na esengo pe to ba kosala nini oyo tindaki biso. Ke mwezo ngabele pa ina yo. Na kombo na Yesu. Nde na lobi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lelo tokoteya sujet na biso ya lelo ezali mission oyo Yesu apesaki na ba 12 apôtres. Na baye esengeli kote ya sango malamu. Ndenge yoza na papa, ndenge yoza na mama, ndenge yoza na leki, yeba ke oza parmi ba 12 oyo Yesu aponaki pona kote ya sango malamu, pona kobikisa bana na Nzambe. Nini oyo esengeli biso to sala po ete bana na Nzambe babika. Nini oyo esengeli biso to sala te po bana na Nzambe bazwa guérison. Alléluia. Alors, na tango oyo tokotanga lectures na biso, tokotanga na mokanda na biso ya Luc na ebandeli ya verset 1 ti na verset na biso 6. Après verset wana tokotanga susu kaka Luc yango na verset na biso 10 ti tokokita ti na 16.
tokokita tina 16 voire même 17 wana nde lelo ezali mateya na biso balobi na biso nini. Jésus ressemblant les 12 apôtres et leur donna la puissance et l'autorité pour chasser tous les démons et guérir les maladies. Il envoya proclamer le royaume de Dieu et guérir. Il envoya proclamer. Jésus rassembla les 12 et leur donna puissance et autorité pour chasser tous les démons et guérir les maladies. Il envoya proclamer le royaume de Dieu et guérir les malades. Ne prenez rien pour le voyage, leur dit-il, ni bâton, ni sac, ni pain, ni argent, et n'ayez pas de chemise. N'ayez pas de chemise chacun. Quelle que soit la maison où vous entrez, restez-y, et c'est de là que vous partirez. Si l'on ne vous accueille pas, sortez de cette ville et secouez la poussière de vos pieds en témoignage contre eux. S'ils partirent et allèrent de village en village, il annonçait la bonne nouvelle et faisait partout des guérisons. Alléluia. Tokiti na verset na biso 10, kuna bato ba na biso boy. Multiplication des pains pour 5000 hommes. À leur retour, les apôtres racontèrent à Jésus tout ce qu'il avait fait. Il les a pris avec lui et se retira à l'écart, du côté d'une ville appelée Bethsaïda. Mais les gens la prirent et les suivirent. Jésus accueillit. Il leur parlait du royaume de Dieu et il guérissait ceux qui en avaient besoin. Mais, comme les jours commençaient à baisser, les 12 s'approchèrent et lui dirent, renvoie la foule afin qu'il aille dans les villages et dans les campagnes des environs pour se loger, pour trouver de quoi manger, car nous sommes ici dans un endroit désert. Mais Jésus leur dit, donnez-leur vous-même à manger. Ils répondirent, nous n'avons pas plus de 5 pains et 2 poissons, à moins d'aller nous-mêmes acheter des vivres pour tout ce peuple. En effet, ses disciples, il avait environ 5000 hommes. Jésus dit à ses disciples, faites-les asseoir par groupe. C'est ce qu'ils firent et tout le monde s'assit. Jésus prit les 5 pains et les 2 poissons, leva les yeux vers le ciel et les bénit. Puis il les rompit et les donna aux disciples afin qu'ils les distribuent à la foule. Tous mangèrent et furent rassasiés. Et l'on apporta 12 paniers pleins de morceaux qui restaient. Alléluia. Amen. Sango malamu ya Yesu Masia. La mission des apôtres. La mission oyo Yesu Masia apesi biso. Yesu Masia apesi biso mission ya koteya sango malamu komema batu na mokili oyo bayebi nzambe te, oyo bayebi liloba nzambe te, bayokaka na bango me bayebi te, ya komema bango epai ya nzambe po te babongola motema na bango. Kobongola motema na bango na mateya oyo biso toza kopesa, yango nde kobongisa bango mitema. Haleluya. Yesu aponaki ba 12 apôtres na ye o ba kosala na ye longo. Pa pesi bango instruction. Apesi bango instruction, apesi bango autorité, pouvoir, nguya
ya koyeba kobengana bademon, koyeba kolongola maladi kati na bato. Apesi bango susu nguya ya koyeba kopanza sango malamu na mokili mobimba. Esika nyonso tuto kozala to panza sango malamu ya Yesu Masiya en fait que batu babongwana. Mais apesi bango akebisi bango abi epai nyonso bokene kote ya sango malamu bokozwa ata eloko moko te pona voyage obino bosali pona kote ya sango malamu bokozwa ni bâton bokozwa ata sac ata lipa eloko moko te ata mbongo bokoki kozwa yango te. Bino mosala na bino na tindi bino etaka kote ya sango malamu. Le reste des choses etali bino te. Le reste des choses etali bino te. Bokende kaka kote ya sango malamu. Hallelujah. Esika nyonso, ndako nyonso oyo bino bokokota musana bino kaka kote ya sango malamu. Soki bayambi bino na ndako wana, soki na mboka wana, botei sango malamu bato babongwani. Soki pe bayambi bino te, botiki bobimi na malembe bobimi na malembe bopupoli kaka makolo na bino bopesi mokongo bokei wana ekorendre bango témoignage po oyo ekoya nsima etali bino te etali ngai Yesu po baboyi koyoka sango malamu ya Yesu Masiya. Kasi Yesu tangu ayebisaki badisciple bakende kote ya sango malamu. Mais tangu bazongaki bayebisi sango nyonso tu epai ya Yesu Masiya. Yesu asalaki nini? Amemaki bango pembeni. Mais bato oyo fulu oyo elandaki Yesu Masiya babaki te biso mpe tokotikala te, biso nde tokokende tolanda bango esika bango bakei epai bango bakei kopema. Lokola ba Yesu azalaki na posa ya bato babika asali na ndimaki bango mpe balanda bango mpe afandisaki bango. Yesu abandaki kote ya sango malamu. Haleluya. Yesu abandaki kote ya sango malamu. Bato bayokaki sango malamu. Mais eyaki kokoma ke bato bakomaki fatigué. Bayoki mais pote tango komaki ya pokwa il a fallu sikoyo bato baluka kolia bilei oyo ya musuni. Bilei ya molimo balie ba maladi babikisami. Mutu nyonso abikisamaki. Mais bato baboyaki kokende pona sango malamu bilei ya kitoko oyo Yesu Masiya ateyaki. Mais les gens n'ont pas voulu partir. Bakangameka na Yesu. Mais ba disciple batali tango tellement baumelaki. Bayebisi Yesu tokomi déjà na tango apokwa tozokende tango apokwa malamu ko libérer batu oyo bakende koluka bilei po ete balia après bakosala nini bakozongela biso. Yesu abi te kotika bango kozala kitoko te bakende koluka bilei. Bilei boni bambisi boni ko bino bozana yango. Alléluia. Bambisi boni ko bino bozana yango. Yoka ba disciple makambo alobaki. Yoka ba disciple makambo alobaki. Et pour trouver quoi manger. Car nous sommes ici dans un endroit désert. Mais Jésus leur dit, donnez-leur vous-même à manger. Ils répondirent, nous n'avons pas plus de 5 pains et 2 poissons. Toza ata mukete na mapa koleka pe na bambis. À moins d'aller nous-mêmes acheter des vivres pour tous ces peuples. En effet, il y avait environ 5000 hommes. Jésus dit à ses disciples, faites-les asseoir par groupe. Les disciples ont dit, toza même écoutez, ata mukete na mapa koleka 5 penambis. Yesu alobi na ba omio tokende kosomba po ete toyeba kolesa bango. Yesu alobi te bofandisa bango na groupe a 5.
pe esalamaki bongo bato nyonso bafandaki pe Yesu azwaki mapa wana mitano na bambiso ezalaki wana atombolaki miso na likolo pe asali nini apambolaki yango atali likolo epai ya papa na ye apamboli bambisi wana na mapa wana pe alobi na badisiple bokabola yango na bato oyo nyonso bafandi plus de 5000 personnes bokabola yango pe bakabolaki yango balobi na biso bato nyonso baliaki pe bato nyonso batondaki oyo etikalaki na bapanie panie etondisamaki ezalaki plein mais ezalaki kaka mapa mitano na bambisi wana etikali malgré le nombre de personnes 5000 personnes oyo bazalaki bazobaki epa na bango te mais Yesu apambolaki pe biloko etondaki moto na moto aliaki pe esilisaki nzala alleluya elingi koloba nini biso bato oyo Yesu toyambi Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi mosala na biso eza ya koteya sango malamu bato babongwana Yesu apesa biso nguya ya kobikisa bamaladi Yesu apesa biso nguya na nyonso donc nous ne pouvons rien manquer tokosanga eloko te po te ntango nayambi Yesu Masiya na bomoi nanga nakomi kosalela ye kosalela mpena na bosolo ndenge Yesu alingi nake kotushe te po ete nazwa nguya meme Yesu nde mutu apesa nga nguya mokolo nayambaki Yesu Masiya mokolo oyo nasalaki ve na ngai ke na kosalaka nzambe kosala nzambe elobi teke fo kende kaka kotanga théologie fo kende kaka kosala soki nini te oyo Yesu atie kati na yo Yesu afungoli motu na yo afungoli mayele na yo okomi kotanga Bible pe okomi kozwa nguya comprendre elobi kaka tokende kosala théologie non mais ofungoli Yesu afungoli yo aponi yo kati na elanga na ye malobi esika nyonso bokokende koteya sango malamu kozwa mbongo te kozwa eloko moko te teya sango malamu na ofele nyonso po ete yo ozwi ofele kozwa ofele wana c'est-à-dire relaxi nini oke kotanga kelasi ya théologie te po ofutaka minerval ofutaka ozwi ofele venant de la part de Dieu Yesu mutu alingaki apesi yo ofele obando teya sango malamu ye moko apesi yo nguya ye moko apesi yo force ya kosala miracle kasi boni biso lelo sango malamu évangile ya Yesu Masiya tokomi koteka yango po ye moko Yesu kuta tekaki yango te il n'a pas vendu ça il a prêché l'évangile ateyaki sango malamu na ofele tomonaki ba Pierre tomonaki ba Luc tomonaki ba Paul bateyaki sango malamu ofele ba Matthieu ye moko Yesu ateyaki abikisi bato mais azalaki na cabinet moko te oyo asalaki pona koyambaka bato oye na quelque chose abondeli pona yo ezalaki te mais lelo oyo mosala na Nzambe ekomi lokola médecine nous voyons des pasteurs des prophètes oyo basali ba cabinet na bango bato recevoir bato moyena quelque chose soko oza nango te akobondela pona yo te noza malade wana eza pena komema yo na kufa mais oza nango te akobondela te barenvoye yo mais Yesu a prié pour tout le monde Yesu a enseigné qu'il y pour tout le monde ba disciple basalaki pe ka ndenge Yesu asalaki mais yo lelo mibengami disciple ya Yesu Masiya obengami apôtre obengami bishop obengami soki na évangéliste mais okomi koteka évangile kola mbongo moto aza na pasa toluka lobiko mais yo olingi lobiko kopesa lobiko te olingi kosambela te olingi kolakisa ye te fo apesa liboso mbongo boni tomoni te na baeglize ekomi kaka mbongo na mbongo mais Yesu Masiya ntango abandaki koteya bato asengaki bato mbongo te asenga naza contre dime te dime fo epesama mpona église etambola bien mpona kosalisa mpe bazangi mais Yesu asengaki dime te il a prêché gratuitement ndenge ayebisaki badisciple ndenge ayebisaki badisciple na ye
Mais ça pour na bisoté, l'exemple à suivre pour na bisoté, te à sa malamu ofele. Tout est à mon point bon, tout est à sa malamu te. Les lobbies sont comment te à sa malamu. Tout comment te à sa malamu. Alléluia. Tout comme côté à sa malamu. Ndimelanga alléluia. Amen. Tout comme côté à sa malamu. Amen. Matea oyo epeso mawate efisre yote. Efisre yote tango zoyo kango pesanga sango malamu. Jésus c'est notre sauveur. Yesu nde molakisi na biso. Atikilaki biso liloba. Abendi biso na nzela na ye. Tote ya sango malamu fele. Tokoki ko vivre na évangile te. Lifuti na biso tokoki ko mifutela awa te. Yesu akofuta biso parce que loko nyonso na salaire nango. Na mokolo wana ya suka. Ne Yesu akoyeba kofuta biso soki tosalaki mosala na biso malamu. Mais lelo tolingi tozoteya sango malamu mpona tambola na Porsche, mpona tambola soki na nini, mpona tambola nazala na ndako munene, nazala soki tokomi kutu na babasi ebele fo nazala na 5 femmes na église kuna pai nazoteya naza na basere oyo mpe baza basi na nga. Nzoka nde Yesu aboyi makambo wana po ete apesaki biso nguya ya koteya sango malamu me toteya yango ya ofele. Boni yo papa bishop, boni yo papa évangéliste, boni yo papa docteur. Okomi koteya koteka sango malamu ya Yesu Masiya moyena quelque chose. Mosala munganga eza mosala munganga. Mosala ya koteya Yesu Masiya eza mosala koteya Yesu Masiya. Yo komi su munganga po bato bayaka na cabinet na yo po bafuta mbongo. Mais non. Nous devons prêcher l'évangile gratuitement. Ndenge Yesu ayebisaki ba disciple na ye. Ndenge Yesu Masiya ayebisaki ba disciple na ye toteya sango malamu na ofele nyonso. Po ye muta kofuta biso, mokilité muta kofuta biso, ba tout ba kofuta biso. C'est Jésus. Li futa la biso to nango Yesu Masiya. Na toteya na bandeko oyo ba totala mosala na Yesu Masiya pona ko gagner vie na bango. Kati na sena moi oyo. Bongola motema na yo ndeko sikozwami. Bongola motema papa pasteur. Bongola motema prophète. Bongola motema bishop. Bongola motema sala repentance. L'église ezali esika oyo te biso tosali poto to akambongo poto gagner vie. Faut ko luka misala. Na utaye kote alite ya msusu na lobi ye moko Yesu Masiya kolo makambo. Azalaki charpentier. Asalaki menigeri o papa na ye ya bonzota lakisaki. Papa na ye ya bonzota lakisaki mwana ye mosala pour être à vivre. Joseph. Luc. Azalaki monganga médecin. Azalaki kosala pour être pour survivre, à vivre pour na libota na ye. Mais asalaki musala ya nzambe te akomaki te ateyaki te po azwa mbongo na musala ya koteya bato. Paul azalaki kosala batante tanga abongolaki motema na ye akomaki kosala batante po na koteya eloba nzambe po ete ayeba komilesa. Haleluya. Amen. Boni biso lelo kolia na biso komika na évangile toboyi kutu misala. Mais tu n'es pas malade papa. Yo za malade te. Olobika kanga na kosala lisusu te lokola si na sala église onde mute kolesanga. Ça c'est l'escroquerie. Et comme kaka batei mususu kutu bata kutu na église te. Donc ya sali kaka théologie pona nini baba ndako benga ye des églises na ba église ndenge ba Yesu ba disciple Yesu banda ko tambola de maison à maison côté ya sango malamu. Ye pasali akoti na ye kosala théologie pona nini akendaka bandako na église par église bateyaka po na kopesa mbongo na tana séminaire na église boy. Mais séminaire wana alobi na bango kopesa nga $300 ponga na bandako teya. $300 tina kosisa séminaire oyo. Monta komi fute la te. Or que tika Yesu afuta yo za deja kozwa li futi na yo. Okomi koteka évangile. Po za ko imposer bandimi oyo balandi séminaire wana.
ke mbongo na bino ya salaire boya nango tango bokozwa boya nango epa na nga moteyi oyo na teyi bino nga na yebi eloko nini na kosala ozwaka $100 na kolongola dimi na nga ale oyo kotikala na pesi yo me mondimi wana ye azofutela ndako mondimi wana aza na mwasi na ye mondimi aza na bana na ye aza na fami na ye yo tikela ye moke akovivre ndenge nini akofutela ndako ndenge nini akofutela bana klase ndenge nini me yo olingi osenrichir na bambongo na ye na bambongo bandimi yesu alingi bongo te tobongola mitema toteya bato sango malamu oyo ya solosolo po ete bato babongwana toteya bato sango malamu oyo ya solosolo yesu alobi na badisiple esika nyonso bokokende esika nyonso bokokota bozwa ata mosolo te ndenge lobi na verset na biso 3 ne prenez rien pour les voyages, leur dit-il, ni bâton, ni sac, ni pain, ni argent. Et n'ayez pas de chemise chacun. Quelle que soit la maison où vous entrerez, restez-y. C'est de là que vous partirez. Si l'on ne vous accueille pas, sortez de cette ville et secouez la poussière de vos pieds. Soki yambi binote esika bokokende bobibi na malembe bosekue kaka bopupoli poussière wana ezo rendre témoignage mais lelo sango malamu ekomi ya kotekama sango malamu ekomi ya mbongo beglise esalami mpona kozwa bato bambongo paster asalaka te to azalaki kosala me atiki mosala na ye nga na kosala sute mosala na ngai komi na komi nzamba benga na temps plein. Qui vous a dit que nzamba benga na temps plein? Nana alobino ke nzamba benga na temps plein. Pour dans la musala oyo nzamba pesa oyo côté de classe. Donc oyo nzamba pesa ki yo. Ozape maladie te. Ozupe retraite te. Mo sepeli kaka otika. Yo vivre l'évangile. Ndeko na tebisa yo yo kanga lelo oyo zosala eza lisumu. Lisumu eza kaka te. Ofingi moto, lisumu eza kaka te. Ozui mwasi ya moto, lisumu eza kaka te nyonso ça fait partie du péché. Ya koyeba ko vivre l'évangile. L'évangile biso tokozwa lifuti na biso epai ya Yesu Masia. Na mokolo wana ya suka. Mais na kote ya sango malamu boye tozala lifuti te. Mokolo moko na ke kote ya l'église o nga nazala kosambela. Maintenant on a zoté après prière. Namoni ndeko mama moko alie asi a préparé enveloppe moko ya munene ya kaki enveloppe ya kaki prière esili aye nango evange tale loko to préparé ki pona yo yango na bi mamelo wani ezala kata bi te okoyeba ngo ezalaki na ba pene ya bonane ya Noël abite okende kofungula mona ndaku okoyeba na bondelaki pona mama wana. Et puis nazongaki na ndako tango nazongisi nazongi na ndako nafongola chemise moko ya kitoko vraiment chemise ya kitoko nakumbisaki Nzambe. Alléluia. Mama kanisinga mwasi alibala atape na bana Dieu merci nazwaki chemise mais chemise yango nalata moka mbala misato c'était na 2015 bevenwa nelekaka awa na mboka Allemagne. Alléluia. Mais efilaki te poso mususu na te lisusu kaka mama wana afya bongisaki enveloppe na ndaku na ye kosilisa na to te ya aye Morgan donc mbote mote na nkolo mbote Morgan maine frau mbote na zomisile pe mbote na Dodge akamati enveloppe ya pembe ale apesinga na singa enveloppe wana na j'ai pris ça na li mama nini habite wana za tokanisa kio na ndaku pona yo nabi bukansanga na ndaku pona ngere nini za elbite za mbongo tokanisa ki l'espace ya une semaine seulement amongo na lobi mbala moko na mama simba enveloppe. Maman simba enveloppe na bondeli na bi merci
merci pour bokanisi nga bozotianga pena na motema kasi yebaki nazoteya sango malamu oyo mpona ganye mbongo te nga lifuta na ngai eza pa ya nzambe yesu nde moto akofuta ngai na mokolo asuka naza koteya mpona ganye mbongo te lere wana kutu naza na mosala te me nazovivre na mbongo ya social nazovivre na mbongo ya social nakamata ya enveloppe nabi zwa oza na bana oza na makambo ebele kosala mbongo oyo ezali osalela bana makambo oza nango mposa makambo oza nango mposa na libota bandeko baza na Kinshasa tokokoki kotindela bango mpo na nga kokanisaka te oye église pasteur zwa boye évangile yango te nga naza bongo te nakovivre na évangile yesu akokanisela nga nzambe akokanisela nga survie na ngai alleluya mama wana akamwaki nga oyo moto andenge nini akamwaki mpo nakoki kolinga te ntango nyonso bayaka kopesa nga badon mpo nga mpe naza na baposibilité na nga oyo nakoki komisombela mpo ete na survivre naza kovivre naza kolia nazosala makambo nyonso me nakolinga te bayaka kaka kopesa nga mpo na sango malamu eza lokola nazoteka évangile eza lokola ezalaki volonté na ye moko na mobali na ye basepeli na bi non ekokoma habitude moi je ne veux pas ça yango nazoloba bandeko bandimi tozalaka bafanatiki te fanatisme nde memaka biso na bamakambo wana nga pena nasepelaka na papa poli makasi mosali na nzambe nasepelaka ne fona bana kopesa te fanatisme tolongola fanatisme kati na biso soki tolongoli fanatisme kati na biso tokobanda koyoka masolo mate ya solo tango bandi kopesa opesi pe pasteur évangéliste docteur motu makasi esika nyonso banda kokende avant te ya akosenga mbongo or ke biso fo tokabola évangile ofele totika fanatisme tokenda koyoka liloba na nzambe toyeba kosalelaka oyo batei na nzambe bazopesa biso tokovivre mpona koévangile te tozwaki yango ofele tokabola yango mpe ofele alleluya voilà liloba ya pokwa na lelo oyo nzambe alingaki ete tokabola na bandeko soki liloba oyo etuti yo mosali na nzambe soit disant soki etuti yo bongola motema na yo bongola motema na yo ozoteya po oganye vite osomba Porsche te osomba boye lelo baeglise bato nyonso ekomi kaka mbongo me toza komifutela te toza kozwa deja salaire na biso toza kozwa deja salaire na biso oli ozela nzambe afuta yo me yo oza deja komifutela oza koyeba te me bandimi oyo bazopesa mbongo bango moko bazotambola na makolo aza na nzala na ndako na ye aza komemi kokoka kobokola bana na ye te me yo okomi kotambola na mituka bandimi bakomi kokufa nzala meme kutu mama pasteur soki aza malade donc bandimi fo babimisa mbongo po ete mama pasteur aka kozwa baswe na poto lelo oyo tomoni bapasteur mingi na mikili ya poto akamati mbongo ake kosomba lopango na bambongo ya mabonza lobi asa nini akangi église na ye église de Panzani nous avons vu ça tofambela mpona bato babika po ete babika na losambo tokosala oyo yesu apesi biso nguya oyo tosengi ata elikuta te tosengi ata mbongo te me biso mpona bondela mpona moto fo apesanga mbongo non tokoki kosala bakabine ya bakabine soki évangélike te mpe na tie mpe baprotocole mosusu ata na papier azokoma oyo apesi kingandi te po akota liloba na nzambe eza ofele tozwaki yango ya ofele tokoteya mpe ofele alleluya alors tokomi na biso na suka esika oyo yo ozoyoka ngai esika nyonso zwami ezala na afrique ezala na mikili ya poto ndeko mosali na nzambe motei bongola ezali na yo repens-toi yesu alingi yo mingi repens-toi yesu alingi yo mingi toyaki koluka mbongo te me toye koteya ndenge badisiple bateyaki ofele
ndenge ba Paul batiyaki sango malamu ofele kotika musala na yo te Paul bakina koti ya mais Paul azalaki na temps plein. Il a travaillé dans l'évangile na temps plein. Mabanda kosenga mbongo te aboyaki bato balesa ye mpo na respect na ye alingaki te. Mais yo ozotambola na Porsche ozotambola soki na nini mpo na évangile me bandimi bazokufa nzala oza mpe kosunga bango te. Évangile ya ndenge nini wana tozonga na nzela ndenge bauti oteya biso lelo tozonga na nzela. Alleluya. Tila biso na nzembo ndeko po tosukisa. Tila biso nzembo ya tokaka ya Denis Ngonde na frère na biso nani Carlito. Nzembo na frère na biso Carlito. Ok. Tukosukisa na nzembo ya frère Denis Ngonde na Carlito. Yesu aza munene. Alléluia. Yesu azali biso mingi. Azali mokonzi, azali mobekisi. Landa nzela na ye okolonga. Kolanda bato mosusu te okolonga. Prier tanga Bible. Place ozali. Esika nyonso ozali, Yesu aza na yo. Belela ye akoyoka yo. Alleluya. Ozala na bisengo, ozala na pasi. Kumisa ye, belela ye na kombo na ye. Na bolamu pe na verite. Okozwa lobiko. Kolanda mateya te oyo o ngai boye o boye kombola nzembo kuna. Alléluia, alléluia. Tala bolingo ya Yesu. Tala bolingo ya Yesu kati na bomoi na biso. Papa esika yo zwami. Position nyonso kotala na yango soko kofukama soko kotia mutu na se. Tia mabolongo na yo na se. Soko kofanda ofandi. Senga na Yesu. A changer direction ya vie na yo. A changer façon na yo ya kosalela ye. Tokoki koya koteya te po toganye vi na biso kati na se na moi oyo. Tokoki koya koteya te po tozwa mosolo. Tozwaki ya ofele, tokabula mo pe ya ofele. Tolanda o Yesu atindaki biso, tolanda o badisiple balandaki balobaki na biso. Po badisiple balandaki o Yesu Masiya atindaki bango. Biso pe toza badisiple ya Yesu Masiya. Po na nini te tokoteya sango malamu ya ofele, olie tozwa kaka mbongo. Tobanda kozwa mbongo kasi bandimi yango tozo kozwa mbongo bango moko baza na bapasi difficulté makasi na mokili ya lelo pasi ebandi lelo te bandaka na pasi ezalaki me badisiple ya Yesu Masiya oyo batambolaki na Yesu Masiya bateyaki sango malamu ya ofele. Yesu ayebisaki bango bosangisa bango bafanda bakolia batondaki na oyo Yesu apondelaki bambisi wana na mapa mitano ekomaki ebele multiplication de paix. Boni te biso pe tokoki kobondela ntango fule ezoya kaka na mbongo oyo tozoya mabonza tokoki mpe kosombela bandimi kosombela bango biloko balie mpe tokontinue lisusu mateya mpona kobikisa bayeba ta maladi mpe babikisami. Halleluya. Père de gloire, Dieu tout-puissant, je te rends grâce, Papa, parce que tu es merveilleux. Je te bénis ce soir pour ta parole. Sois béni, Papa. Gloire à toi, Papa, parce que tu m'as donné la force. Tu m'as
Donnez le Saint-Esprit afin que je puisse prêcher cette parole. Que le monde soit sauvé. Que tous ceux qui me suivent écoutent et qu'ils soient bénis. Que ton nom soit glorifié. Que ton nom soit glorifié. Que ton nom soit glorifié. Au nom de Jésus, nous disons ainsi. Amen. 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 Yesu akumisama. Akumisama. Merci. Gloire à Dieu. tozali na biso ensemble na nkolo yesu masiya malamu mpona koyoka esengo mpe liloba ya yesu masiya. Alléluia. Merci na nyonso tu nzambe akumisama ndenge apesi biso liloba ya lelo. Merci mpona ndeko nanga Polydor tozali na ensemble toujours. Merci na nyonso tu, au revoir. Ciao. Ciao, ciao. Good.